Pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Sali mbote la famille, mbote bandeko bolandaka biso, mbote bandeko nyonso bolandaka biso. En tout cas, bonjour, bonsoir, yango dépendara na ero bolandaka biso. Donc topesi bino mbote esika nyonso bozali. Toyena likamba Priska Kanushipi, bandeko nani azongiseli biso lisusu Priska na internet. Hey, peuple congolais toujours makambu, toujours ba problème nazo ebisa bino. Nani aye na Priska lisusu na internet, nani azongisi lisusu Priska Kanushipi na internet. Alors likamboza ya koyinda bandeko nanga makambu eza ya koyinda kaka ndenge ezalaka doko pesi mbwa aboyi. Na minitio problème ye grave, na minitio makambu ekomi kita. Pourquoi? Parce que bazongisi lisusu dossier ya Priska Kanushipi na sila bisalu na réseaux sociaux. Priska Kanushipi avanda na ye batan ebele Priska jouara na ye lisu penza te abandaki pena suko jouer théâtre te toyebi ke utaki ko abotaki mwana na ye na minutio mwana na ye ucho kokisa déjà une année. Mais tant que maman responsable atikali ko bimisa mwana na internet te ke azo publier mwana na ye atikali ko publier mwana na ye te abimisa ka photo ya ye moko akomi joyeux anniversaire ma fille akomi kaka o esengela ki akoma mais o abimisa mwana na internet akoma atikali ko komango te o kapena do atikali ko bimisa mwana na ye te. D'autre part, batutomona aye pena Priska zara maye le po malgré ba mambeleka bino mo boyebi mambeleka na internet ebele ngo bomona ka boya kanaye abimisa mwana po boya ko tatune lisu kombo a papa poso abimisi mwana boya ka oh mwana Vincent oh mwana boya ka ko tatune ko lukaka ba kombo a papa. Alors yango aboya kanaye ko bimisa mwana po boya ko lukele ressemblance à héros boya ko lukele ko akokana na intel Priska sela na ki maye le place wana asakanaye ko bimisa mwana na ye na réseaux sociaux. Alors bandeko nanga dossier ya Priska na sila bisalu toyebi ke eza dossier moko ya kala OPC sila nango. Eza dossier moko pena ya kala ese sila nango dossier wana na internet ezalaka lisu te. Na minute tolo ba boye dossier wana elamuki lisu makasi. Alors nani a lamusi dossier wana? Ba dossier on renyaka sera ba mama Olive. En tout cas ba audio eza na otela bino ba audio boyo ka ba audio no za penza mulai mingi te l'émission nga lelo. Mais ba dossier wana ebimaka sera mamba mama Olive. Sera mamba mama Olive na ba comédien, série mama Olive banda ko mema ba comédien poto, série mama Olive akendaka na bango soki Turquie soki pe Dubai soki ndeni. Bino mo boyebi ka série o mama Olive banda ko voyager na ba comédien. Nandere komaka ba mambo bele oh Priska manke sila oh Priska kutu bebino boyebi kaka soki muta leki déjà na famille libota so ke leka na babaku kuna ezalaka problème ezalaka kaka oh asala ki bo Priska décida ka avanda na ye a jouer na ye lisusu te.
avandaka na ye mwana bato akomaka na ye kojouer kaka na bagroupe mosusu me o akende boye papa sila aboyaka na ye mpo baproblème ebimaka ebele babakuku bayaka bafingaka bino boyebi kaka babakuku nde bazalaka bayaka kofingafinga Priska Ngani bafingaka yango bomoni Priska tikalaka na ye abanda na ye kolekaka epa mama na biso Bella Star donc Bellevue Poutine de l'écriture abanda na ye koleka neka akuna epa ya Bellevue Kandi alors tolali tolamuki ka ndenge ezalaka nouveau dossier donc dossier likola dossier Priska salaka ba sortie médiatique te Priska banda vanda na ye pena azwa na donc ami vandisa na ye na ngambu na ye akipaka na ye te asalaka na ye ni ba sortie médiatique ayaka na ye kolobaloba na internet te azalaka na ye te loka ba comédien mususu nga kutu naza pour Bellevue nga kutu naza pour ayaka na ye lisu te banda baswana na sila esila pe bongo avanda na ye na ndenge na ye ami benda na ye mi pesa na respect par rapport ya ki impolitesse ou renyaka na réseaux sociaux ou par rapport ya ki impolitesse ou renye surtout mingi na ba comédien presque mi pesa respect mi vandisa na ye alors avandika kalali la mukibo elongwe likambo ezalaki ke abota na intel ba bimisela presque mibali ya ndenge na ndenge en tout cas réseaux sociaux za kindoki moko aboti mwana na ye awa papa azalaki te biso moto yebi azalaki soki na Martin soki bokoto soki na Martin wana ayaka kupredote wana esimbaka te mobala kenda na ye pa vana na ndenga yaki kozwa na ye zemi ya mwana na ye abota mwana ne ya kitoko oke abimisaka mwana nete presque ko publier photo na internet mais boyeba ke photo wana azwi yango peka na internet a publier mwana nete ba photo na somo na ba internet ba yaka ko publier ba tatonaka photo nyonso bomona ba internet ba yaka ko publier ba tatonaka na bango Priska Kanushipi ye moko nanu abimisa mwana na internet te ke o abimisa pena mwana na ebwe nanu atikala ko bimisa mwana na ete abimisa kate ami vandisa pena mi vanda na epena nie abimisa mwana na ete aboya na eba problème na e o ya kobota o elukela ke ba makambo bele batu babimise lie ba video bele o kutekana même pas ebima batu babimisele ba video batu babimisele ba makambo batu baloba alors alingaka na respect abimisa mobalo abotise mwana te abomba na mobali na ye ami pesa na respect na kwe na ye metala ba problème ndenge zolanda ye tala ba problème ndenge ezolanda ye tala ba problème bandeko nanga tolali tolamuki kaka boye ba bimiselie ba video ya kala oya loba ba video oya kala Priska loba internet ezangaka makambo te ba comédien bazangaka makambo te esika kimi esi ekota nango Priska kipaka na ete muto pe kutalobelaka pa kipaka na yesu te Priska kipaka nyonso na po bamoni kaka Priska ake ko jouer na Bellevue po bamoni kaka Priska jouer na Bellevue tout ça ezaka po bamoni Priska na Bellevue TV po Priska uti ko jouer kuna ake ko jouer kuna do pièce sika o tozwa to mona Priska na kati to ebite nyonso na po bamoni Priska na kati to eza nini po bamoni Priska na kati to eza nini ezoyebana te en tout cas pasi pe mawa bandeko nanga to s'abonner so eza mbala no liboso o s'abonner ka ndenge ezalaka abonnez-vous commenter liker partager tiela biso ba j'aime bien tiela biso ba commentaire bien en tout cas partager biso na Facebook partager na WhatsApp nazotikela bino to landa nanu Priska Kanushipi to landa ye vraiment bien to landa ye moko ndenga pesi explication na ye na likambu o penza kuterenya nango kala o deje sila nango me internet kaningi zalara bazo Mama 2024 Gafker to yelibino solution pour na ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gafker tate bomoni te ke bat internet bazongsi elbino bazongsi Priska likambo akala po bamoni Priska ke jouer pas Bellevue po bamoni Priska ke jouer pas Bellevue yango bali bazongsi likambo akala po na ba bebisaka réputation na ye ale boye pe su bozonge su ko finga eza pasi pe mawa eza vraiment pasi pe mawa bandiko nanga partager biso na Facebook partager na WhatsApp partager na Messenger vraiment na otikela bino to landa nanu histoire yango to landa likambo nge banda ndenge nini
tolanda na likambo ya Priska tito koma na niveau oyo tito koma boye eya kokoma boye ebandaki ndenge nini. Alors na otikela bino tolanda yango na bokebi nyonso. Si c'est la première fois que vous visitez Irsil Botola TV, abonnez-vous, commentez, likez, partagez biso partout, tindela bandeko lien bayebake eza nango likambo sikate o Priska ye koloba eza nango teka o Priska ye kofinga sila nani sila o Priska fingi na ye sila te Priska alobi na epe le côté eza likambo oyo elekaki déjà. Alors bata réseaux sociaux kande zaka bata TikTok bazongeli ba live bata TikTok nde bazongisi yango lisusu po bamoni Priska ake epa ya Belle-Vie Kandi eza kaka pasi po na internet eza pasi na loba mukolo Belle-Vie Kandi na sila bisalu bakoyokana bata internet ebele bakanga ba chaîne bomoni kande boyaka kofinga o asalaki boye yokutu kande bofinga ka boyebake mukolo Belle-Vie Kandi na sila bakoyokana bata ba YouTube ebele bakanga ba chaîne ebele motema mabe o esalaka ya koya kofinga ka surtout Belle-Vie ya koya kolobaka mwana mosa bata amema ngambo ya mafinga me mukoloka bakoyokana na bango bokokanga ba chaîne bandeko nanga bokokanga ba chaîne bofinga na bino kake bofinga bolukela bango ka séparation lelo mais lobi kuna bokokanga ba chaîne po botale malisuite so bomi bale bayokane. En tout cas tolanda na no Priska et aux amalamu min tolanda. Salut ma belle, et c'est un patouba à les surtout les abakouk. Je vous appelle ce soir, branché et... Salut, merci beaucoup. Malgré ma baigne surprise kaloba po na yo, obenga kekra na chaîne na yo, osa mutema munene. Na ebité. C'est depuis quand bino boyokanga Priska na mam sozwa na problème. Na ebité jour nini, ata par hasard. Boka ke Priska na mam sibaso ba problème. Je fais si c'est 2 mois, si c'est combien de mois na ebisouté, ce qui plus de 6 na ebité. Na joua kunate, mais c'était pas parce qu'on avait des problèmes. Ngana to tika loza na ba problème, te to kuta na to solo la ka to tuna na ba santé na téléphone. Mais ezaki mambu ya chaîne te. Oui, ma belle. Na moni bino na ebité situé à Bakouk, mais je parle aux Abakouk. Je parle aux Abakou qui veulent diviser les gens pour rien dans ma commentaire na bino de con. So bisonyo sokas o bino bomoni ke soki mutake kuna bo fingi, vous écrivez de fausses messages, de fausses commentaires, vos commentaires à débat qui n'ont même pas de sens. Boki bo komi on kuna soki mutu amoni bongo asiliki abinga no ke sous chaîne wana te bison to boy to vandi. Bino bo longa place bo sa boki wo koti na chaîne bo jouer kasi. Parce que c'est apparemment c'est tout le monde. C'est tout le monde. Ndaza alinga mamte, c'est tout le monde. Ndaza na problème à mam, c'est tout le monde. Franchement. Donc bino so bomoni mutu 1 mois 2 mois te na chaîne ya mam, c'est que mutu ana na mam ba ça na problème c'est. Hein? Bon, pour nga kutu no bien. Pour nga la linga te. Nga so na problème na mutu te, makambu ya mutu ana mususu etala ngate. Raison pour laquelle nazaki na problème na été mam sabenga na kenda na jouer na salle musa na eti lelo na continuer en salle na uti d'ailleurs que si ça filme mo kuna mais le quoi bino bolibo changa na mam si na problème na makasi so bo moninga kuna ezala ki mam si mutema munene no reconnaissance no bino mo bo bimakasi kuna le quoi bino boyebi ke ngala mam so na problème toujours boyo speaking ali kambo na ngala mam si bo sana tozana ngo les jours on thème ça m'a connu na kina SB le quoi SB za bino mo bima na ba téléphone bo commentaire di souté bo bimi na ba téléphone bo ke bo koti bo jouer ça fatigue parce que ko vanda te na ndaku o mona ba message et ça sort d'où ma munyo so bo koma wana hein ma munyo so bo koma wana bo ko ebisanga so ebinela wapi. Je suis fatiguée. Mais na sali nini live oyo parce que je pouvais pas dormir avec. Le quoi boza ba personne imaginaire. J'ai quand même quelque part on a quoi faire passer bien nos messages. Bon, il n'a pas que ça batum su boyebi sanga non fallait obenga mams bo solo la elle kama mamste. Elle kama mamste.
Mambo Jérémie est alingalité. Je m'en fous, Jérémie, c'est pas Priska. Nga yo réagir, Mambo Jérémie, te na yo réagir. Salut, ma belle. Bonsoir. Donc, vous dire franchement, vous me fatiguez, je suis fatiguée de vous. Vous me fatiguez, je suis fatiguée. Bonsoir, bonsoir. Bisous, Gisèle Mbouyi. Les abakous qui insultent les gens là. Je suis fatiguée de vous. Je suis fatiguée de vous. Bonsoir, Abdoul. Je suis fatiguée de vous. Dans la live, on a 22h passé, 23h moins. Dans un petit tournage, je suis tellement fatiguée. Nathalie émission, je vis vos choses. Bonsoir. Merci beaucoup Christelle Yue. Namoni makam na bino bokomi wana. Oui, naza vraiment nakanda. Naza nakanda makasi maman Sylvie, je suis fâchée. Non na tikalo silikate, non bomona ngate na sali live ya kanda ou bien na epo na sali na live pona lobalika momboye. Yakanda ou énervé. Déjà je me maîtrise mais ça je peux pas. Donc naza maîtrise té, je préfère en parler pour ici là. Je préfère en parler pour ici là. Non, na sa pesa na mona ango na ba commentaire na betara kara, je dis pas un mot na kendara na sali musala na nga na bimina mais ça n'est de trop. N'habitez les abakouk venez me dire problème nini oyo bino boyoka nga na sala mams na sala grande sœur nanga si la bisalu o bino bokoma na ba commentaire. Bonsoir. Bonsoir ma belle. O bino bokoma kango na ba commentaire que non Priska, Mams, merci beaucoup. Malgré ma baigno sur Priska loba po na yo, obenga kekra na chaîne na yo, osa mutema munene. Na ebité. C'est depuis quand bino boyo kanga Priska na Mams tozwa na problème. Na ebité jour nini, ata par hasard. Boka ke Priska na Mams baso ba problème. Salut ma belle. Et c'est un bateau à libérer surtout les abakouk. Je vous appelle ce soir, branché et... Salut, taguez-moi les abakouk. Babakouk nyonso boyebi, bo taguez nga bango. Bakota na live oyo, partagez direct parce que c'est pour tout le monde. Ça concerne tout le monde. Et je vais juste parler de quelque chose qui me dérange beaucoup. Salut ma belle. Salut la famille, bonsoir. Donc voilà, c'est quelque chose qui me dérange beaucoup, c'est par rapport aux abakouk. Taguez-moi les abakouk que vous connaissez. Bo taguez nga bango et j'ai quelque chose à vous dire. Franchement, vous me fatiguez, je suis fatiguée de vous. Vous me fatiguez, je suis fatiguée. Bonsoir. Bisous Gisèle Mbouyi. Les abakouk qui insultent les gens là. Je suis fatiguée de vous. Nasir bandeko nanga bolandi réaction ya Priska Kanuship. So bolandi réaction ya Priska Kanuship bomona ke eze mission moko Priska salango kala. Asalango kala mais comme bata TikTok balingaka ko luka ko ya luka problème to balingaka ko la musali kambwa kala o eleka nango kala po batu baya ko ina muti yango bomoni ba la musali Priska likambu po baya ko ina na réseaux sociaux. Et ça vraiment qui toko ming teto luka kimia na ba comédien yango na Priska uchi koloba fan moko to kese la si la théâtre et lo boye barate abakouk moko to keneke tenga comme fil si la zo finga ma minga na kota na ba dossier le théâtre botika si la za na ba comédien botiko kabola si la na ba comédien po bosser la si la théâtre te. Lelo soki batu nyonso bakabwani balongwe pembe na sila bino ba fan bosela e théâtre te. Boki kosela théâtre te za kitoko mingi te na yeki pena ko yebisa bino kaka likambu obo moni Priska lobi na internet obo moni yindi o internet itombe o internet salibwe eza nango likambu o esi eleka nango kala. Eza eleka nango me komba lukaka problème de ba moni na famille libota nde balingi ba bimisa lisusu likambu wana. Alors merci na bato nyonso bolanda biso, merci na bato bolanda Irsil Bote la TV kandi na lobarso ezambala liboso osabone o commenter o like et aux amalamu mingi partager biso na Facebook, partager na WhatsApp, partager na Messenger nzambalola ako pambola yo.
ndeko nanga na système a bien tango zo s'abonner ko bosana te appuyer sur la cloche de notification pour que prochainement tango tokoya na ba analyse na biso ekomela yo esika nyonso okozala. Bisous, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.